Mbote na balandi nyonso ya tokomi wapi nalobaka toujours eza oabino epenge Fofana nazo yamba nani nalobaka toujours soko beli ndo koyeba valeur akisi pe okoyeba nani aza médecin na domaine oyo maladie oyo ezwi yo lelo epenge Fofana nayo kaka namonaka po aza moko o aza ndeko ya mwasi yango tolobaka inutile ya kolongola bilamba kosala babese na Facebook na ba internet bokolanda invité nanga ona yambi sikoyo aza na âge nini aza na 50 te aza na 60 te mais lelo mokili ekomi koganga makambo azosala mpona nini aponi nzela moko ntango okosala première année deuxième année troisième po koma na 4 ans moto moko akoreconnaître oyo oza kosala oki kolakisa biso invité na biso trésor sojo parce que nayebi keno lelo ba jeune fille ebele bakoteyama soko aponi kolinga coordonné ezala na ye avec il est tard okóma na ye moto ya mbongo yango lelo telema mwana mapinga aza na âge nini bomoni eti mwana mboka mbote mbote mingi ndeko Fofana ozala na esengo ya kobenga bato mwana mboka parce que nzambe nde alinga tozala bacongolais soki oza mwana mboka te na kobenga yo indien to libanais mais lokolo oza mwana mboka pourquoi nandimi koloba ava recensement eya koza mwana mboka kotala lolenge baka ya basoda ezaleli mpe famille moko te ezangi kozala na ndeko ya soda ngai naponi kozala mopanzisa to ondimi kozala représentant ya basoda ya bana na bango nyonso okoka kokoka te wana ezali kaka question ya détermination na nzambe parce que mpona bakonzi kutu totielaka motema te mais je vous rassure que avant kobanda makambo oyo tomitunaki baquestion biso nyonso tu ndenge tobandaki mpe tozwaki résolution ke tokokoka lelo te lobi te butu te moi te mais eloko ezali sûr que atakale tokokoka makambo biso tolobaka ekokokisama bongo wana ekokota na vie ya bana ya bamilitaire na ya bapolicier ya République démocratique du Congo. Merci. ezalaka bien koya na plateau batielo climatiseur mais présence sino na tokomi wapi bokeseni na moni na tokomi wapi déjà que c'est la première fois ngai moko pe naza mopanzi sango nasala IFASIC nasilisa depuis 2016 na IFASIC nasalaki na CCTV nalekaki na télé 50 kuna naponamaki na kati ya casting nakendaka casting baretenir nga et puis à un moment nazongaki na CCTV parce que nalingaki nasala distinction pour que na comme assistante chef de travaux professeur des universités donc comme na télé 50 monsieur Jean-Marie ope azali moto asunginga mingi ata na koloba na ngai lelo soki nayebi ke il faut ko prononcer il faut ko prononcer il faut ko éviter ozala na nani il faut ko éviter ozala na problème ya orthophonie il faut ko éviter ko choko buter c'est entre autres grâce à monsieur Jean-Marie Kassamba na PCC Sumbote mingi nanu nayebi sa yango boete mais quand même quand je parle de moi je n'hésite pas à remercier M. Jean-Marie Kassamba, aussi M. Kitutu Léontois, Nabandaki TV, Nazalaki na 19 ans. Nazalaki na 19 ans. Nabandaki Mwana Moukie, Nayaki, Bapesinga Chance, Nabandako présenter émission Kinshasa au jour le jour. Et on a sélectionné émission Kinshasa au jour le jour. Et on a passé la licence, na lobité, Nabanda, cours de grand, na journalisme babenga kango rédaction na comme journaliste reporter et présentatrice du journal télévisé et du journal parlé papa Kitutu en tout cas il m'avait beaucoup orienté erna nazo kanisa sur erna banda kisika na CCTV azola kisanga ba exercice ba virer langue un chasseur à la chasse avec son chien de chasse et toucha à ses mains ba exercice wana eda kinga mingi pe pour na prononciation. Donc, en tout cas, j'ai connu beaucoup de gens Naleki na TV Belé, donc ça veut dire que je ne suis pas je ne suis pas une intruse. Ouais, je ne suis pas une intruse na Makambuya TV. Mais on a un concept différent. Déjà que je suis à l'extérieur, c'est à Moyi. Moi, ça ne me dérange pas du tout, en tout cas, parce que c'est ce que je fais, c'est ça ma vie.
kovanda déjà na kati ya ndako à Caen. Avec toutes ces conditions-là, c'est presque kovanda na CMO, il n'y a pas de différence. Il y a pas peut-être que encore les conditions sont quand même présentables. Parce que na kati ya ndako à Caen, kovanda bongo bozo kabolango 3 familles différentes. Boye banité, hein. Bino surtout na butu bo sangana na kati ya chambre, na kati ya salon parce que ba parents, il faut ba kaboli ba chambre. Donc c'est un peu ça. Donc et puis quand je rentre au camp, erto solo la kana uchi kenge pour na bourse moi na Mapinga Academia. To zalaki na kenge. Tolala ki na kenge ya Kwango, oui. Tolala ki il y a un honorable à foutre là qui biso même ba chambre mais toloba qui ça sert à rien du tout. Il y a kokikolala na kati ya ba chambre. Moi ça ne me dérange pas du tout, c'est ma vie, j'ai vécu dans le camp. J'ai vécu dans le camp, dans toutes les conditions de camp, donc ça ne me dérange pas du tout que Nazonga Nakati à Caen, il était même étonné, il dit mais comment tu peux accepter d'aller dormir Nakati à Caen dans des conditions inhumaines, stop, honorable, je vous donne beaucoup de respect, mais ne minimise pas cette population-là, cette communauté-là. Déjà que cette communauté-là vous a voté et d'un autre côté, c'est entre autres la raison de notre combat. Tolingi bongwana et pas inabiso. Tolingi mibeko oya bango ezali kolobela bango que militaire to policier l'état kopé ça yenda avec conditions humaines et comme en réalité. Donc je ne vous permets pas du tout de ya kofinga ba kolobake conditions inhumaines bien que c'est la vérité mais koyebisanga ngo moi ça me fait mal et puis zonga kuna kolala kuna ça ne me dérange pas du tout parce que je connais cette vie. Navanda na viwana na kola na viwana donc nga eza kolobela ngelo côté au contraire nazo zonga kuna ezo pesanga lisusu makasi na mawa ya ko tombola lisusu mungongo pona ko ganga pona ko plaider et pas ba autorité étatique et non étatique sur l'amélioration de conditions de vie des dépendants des militaires et des policiers de la République démocratique du Congo. Merci Koyo Kayo. Nalingi penda vato kota na musindo ya makambo na zo ya belao. Otala na nu caméra opesa penda bana nyoso. Tokomi wapi na yebi ke ba mama, ba Richard, basi ya basoda. Esika na bango babikela nde yango. Puis surtout ba mama na ngai ya sayo, o basala ka bilanga place o ba clôturer à travers ba ministre o tshela ki motema, baza complice ya koteka mabele wana. Balandaka biso makasi. Epenge Fofana soki na koti même na bakalu fungula baka kokolo ça dit ba mama wana nde batalaka biso nalingi baya koloba na ngate ke oyambaki mona na biso mais opesi biso mbote ti pe toza lokwa na clôture ya mois de la femme yango nalingi opesa bango mbote pe opesa bandeko o bazozwa chance baza na courage ya koyekola polo baza na ba remplaçant ya ba Eliezer ya ba Serge Kaimbe ya ba mona mboka papa na biso kabulo ba journaliste minene baza ebele na efasik lokola oleka kuna pe na félicité ya ko reconnaître sika outa caméra yango wana ezotala. OK, kaka ndenge na lobaka na pesi mbote mingi na ba maman nanga basi ya ba militaire basi ya ba policier ba ndeko nanga bana ba militaire bana ya ba policier bitumba ezali monene ezali makasi pe na mauvaise volonté à ba politique et kozala mulai kaka ndenge na yebisaka bino to simbana na lisangane to kozala makasi to simbana to ndimaka te que le 14 janvier 2020 to bimaki to sala ki marche to ndimaka te que na mo elandaki bakobakisa 20 000 francs ezalaki po to yokisaki mungongo lisusu makasi to simbana toyebi pasi na biso kaka ndenge nalobaka na bino moto te akoloba pasi ya mwana to ya mwasi ya militaire to ya policier sans ki azala yango lelo tokomi kokende déjà ezali pas grâce ya kotelema totelemaki ndenge totelema bana ya mapinga ekomi soki négociation eza na mboka bazobenga biso moko bana ya bamilitaire na bana ya bapolicier tokende kolobela makambo na biso alors que na ba régime passé ezalaki que bazotia jeune azolobela makambo ba jeune nyonso tout mais biso toza jeunesse particulière biso toza communauté moko particulière ezali déjà pas ya munene donc kaka ndenge na yebisaka bino totelema tozwa conscience po lobi biso pe bana ya bamilitaire na bana ya bapolicier tokoma mobato na boyi lisusu na boyi ndenge nakomaki lelo na boyi lisusu ke mwana ya militaire to mwana ya policier akende armée to la police pona nzala to po ayebi so eloko akosala na vie na ye te
tokokende armée to la police pour kenda ki kelasi mais olingo comme médecin militaire olingo comme magistrat militaire olingo comme infirmier militaire ou policier mbote na bino makasi na lisanga topes de tozali makasi bandeko bapandisango ya o baleka na ifasik bana ifasik mbote makasi mais lelo susu nazali kotanga nazongela ki classe depuis année passée nazo sala droit na UPC alors ba collègue ba condisciple na ngai ya UPC na pesi bino pe mbote na kobosa na te mwana ya militaire mwana ya policier nyoso tout azali actif na kati ya Asbel Telema mwana ya mapinga. Merci mingi soki binote toninga kito koma esika to komi lelote. Merci mingi na secrétaire permanent ya Asbel Telema mwana ya mapinga. Lui c'est je peux même dire c'est ma première mémoire en tout cas. C'est ma première, c'est le seul qui parle de Telema mwana mapinga peut-être plus que moi. Bien que Emoka le Bacano, moi je peux pas parler plus que toi. Grados, je n'appelle pas Franck, Priska, Gaël, Charwa Automobile, pour tous les biso, tous les structurés. Et c'est quand on commence, quand on voit déjà qu'il y a Azalakabo, tout ça même n'a pas Charwa Automobile. Ouais. Napesi Batunye Sotumbote, Théodore Kibonge, Francis, Merveille. En tout cas, point focus surtout à Asbel Telema mwana mapinga, Ilunga, Caleb, notre chargé de courrier. Mbote mingi pe merci mingi batela bana o bazana unikino bakosa la test lelo pe lobby ba gagner test wana ya unikine pour que bana ya ba militaire na bana ya ba policier tous doivent ba médecin. Merci mingi. Merci Koyoka yo attaque moi na mwasi. Si ça arrive de ba mise ba yimba ba to mbongo. Millionnaire moko aye ba moni étoile batindi ce trésor zozo kono qui na ba paquet babala. En fait, je profite de l'occasion parce que c'est aussi la clôture, c'est déjà le 1er avril aujourd'hui malheureusement, mais on va dire que nous sommes toujours dans la clôture du mois de la femme. J'ai toujours dit aux gens qu'il y a possibilité de faire la part des choses. Il y a possibilité. Aujourd'hui, moi, je suis dans Telema mwana mapinga. Et moi, mais si ça arrive, les lots, moi, je suis exact. Lelo mobali nako jouer rôle nanga comme mwasi nakati ya ndaku nako jouer rôle nanga neti maman ya bana neti mwasi ya mobali nanga et je ne peux jamais abandonner Telema mwana ya mapinga parce que akokutanga nakati ya mosala nanga Telema mwana ya mapinga. Telema mwana mapinga c'est tout un rêve. Telema mwana mapinga, je relate ma vie à travers Telema mwana mapinga et je veux que la vie des autres change. Je ne veux pas que demain, les autres enfants des militaires et des policiers va vivre la même vie au bisoto vivre. Parce que biso ba o le longa na lobaka toujours que tout ça va miracle. S'il fallait compter vraiment sur bongo moboti nanga abanda ki kozwa, na koki kokoma o na komi lelote. Mais lokola biso ba to sambe la kato ebi ke nzambe a salaka miracle na moto nyonso tuti a salaka miracle kaka na baponami yango to me mibeko ezali na kati ya mibeko bazoloba te miracle to mwana ya général to mwana ya colonel na kati ya mibeko balobi dépendant des militaires et des policiers to vandela nde mibeko to présenter nde mibeko to ganga nde pona mibeko ekokisama. Donc le débat sur le mariage et Telema mwana mapinga, en tout cas c'est un faux débat. C'est un faux débat. Je reste Telema mwana mapinga durant toute ma vie. Telema mwana mapinga, c'est mon plus grand rêve, c'est ma plus grande réalisation. C'est ma joie. Quand je suis dans Telema mwana mapinga, je me sens à l'aise. Et j'ai prié Dieu qu'il m'envoie un mari qui va m'accompagner dans ce que je suis en train de faire dans Telema mwana mapinga. Pas un mari qui va me mettre le bâton sur mon chemin de Telema mwana mapinga. Pas un mari qui va m'éteindre ou qui va vouloir carrément me casser. Un mari qui va comprendre que j'ai la passion de ce que je fais. Ce que je fais, c'est moi. Si je ne le fais pas, je ne vais peut-être pas mieux vivre. Et lui va juste m'accompagner. Et moi, je jouerai mon rôle comme sa femme, comme la maman de ses enfants. Et ça, c'est vraiment deux vies différentes. Merci. Mais qui peuvent être associées. Souci nayo eza lelo bana ba soda ba vivre. Sotant au moni arrivé à 5e président, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État. Kobimana ndaku na ye kokende ko visiter ba école to ba bâtiment ya ba militaire pe koloba keno avant même na kipe nyonso fone ba façon ba voisin nanga baza pe ba école bana ba soda batangaka tango monaki eloko wana eza ndoto te
mais la réalité ça na capitale A et ça là qui on dit. Mais de toutes les façons, ça, il faut aussi reconnaître que déjà dans Basuka Mobutu armée ici, les Alaki qui par terre, garde civile, les Alaki qui déjà par terre, le condition comment qui fait déjà difficile, bien que ça s'est empiré. Comme vous êtes venu, beaucoup de gens ont intégré la police parce que Moussa a dit qu'on fout un policier $100. $100. Parce que les bakota qui n'a qu'à à la police. Moto sala qui par naé, mais comme j'ai toujours dit que moto koki ko lobalelo que nazo sala par nanga, mais ceux qui ont contrôlé oyozo salate, osali ko se contenter, pas la yo rapport, ça veut dire que osali na obianté. J'ai même dit une fois, na 17 mai l'année passée, j'étais avec la fondation Mouzé Bayaki Nakatsakan Kokolo et j'étais parmi les invités. Je les avais dit que, est-ce que vous savez que quand vous donnez mal, vous ne donnez rien du tout? Kopesa malamu ezali, opesi, olandeli oyo opesi, omoni ke ba bénéficiaire nango, bazali réellement bangonde bazui eloko oyo opesi. Nakolobate ke président Kabila Kabangi asala ki eloko te, asali pe parnaye, soko kepe na bakati ya baton mususu, bakoloba na oke non, banda kwa neza ya tango Kabila. Soko ke na kanchachi ba oyebi soki banda ko muze mutatongaka yango. Banda ko Kabila Joseph atongi, lelo to moni ba maison préfabriquée pendenge président Tshisekedi aye kotonga. Bato mususu bakoyebi so mais problème ezala ki ke quand même quand nous trouvons très particulier du côté du président Félix, du fait que Yemoko s'est déplacé. Aza Moutazala qui n'a qu'à opposition, na téléphone nanga na tambolaka toujours, nani na ye vidéo aloba qui n'a pas policier que nazali ko bunda boye pour que yo lobi na mwasi na ona banana yo bazala malamu na rappela que yango lisusu pendant consultation. Pona koloba ete akendaki komona Yemoko alingaki te kazala mokonzi oyo azali ko subir parce que quand tu veux subir la volonté de tes collaborateurs, tu subiras leurs intérêts, leurs volontés, leurs objectifs, donc un peu tout ça. Il est parti voir et à Monaki et qui sait qui m'a mis son aile l'autre mon école il y a Kancha Chindenge et Bongwani en tout cas c'est l'école moderne avec plafonné na kati ya kati split na kati ba bureau avec un laboratoire na kenda kikuna na zala kikuna les sous 2 semaines passées to kenda kikoluka bana ya malele ya Kancha Chipo basa la test ya mwana mapinga academia ya bourse to pesa kabana ya ba militaire na bana ba policier. Merci mingi lelo na koloba ke mai ezongi na kati ya Kankokolo na kati ya Kanchachi bien que côté ya ba policier batali kolela balobi ke quand lufungula baba pesa bango pe opportunité on na kamba darakutu mai ezalaka te na kan Kabila lelo mire kweyaki 15 ndako eziki na kati ya kan Kabila ba famille bazolala na kati ya ba bâche soki na silisa na kokende kuna donc makambo ezali ebele et nous faisons confiance au chef de l'État. Bien que tokotika la pe ko rappeler te tokotia makelele tokosenga bisika nyoso tu ebele lelo pour que ba nani to mona États-Unis a komi koloba a construire ba caserne a lobela de nani situation ya ba famille ya ba militaire entre autres ils a ba plaidoyer na biso plaidoyer ni na sali na ambassade des États-Unis te plaidoyer ni na salité. Année passée même qu'il fallait n'aller aux États-Unis pour la formation, il y a la violence basée sur le genre. Plaidoyer ni na salité na kati ya ba ambassade awa lelo soki mutake ko senga loko na komba bana ba militaire na bana ba policier ozoka na ambassade bazonga na telema mwana mapinga ata soki ba répondre ka biso te mais c'est déjà un pas pour nous que tout monde a que toza déjà na base de na bango ata muto abude makoyoka ata koyoka. Oui. Oui, un peu ça, le leçon que tout le monde est amélioration des conditions de vie à la famille, à la militaire, l'ambassade des États-Unis, le programme Nabango. C'est entre autres nos plaidoyers. Donc pour dire que le chef de l'État a la volonté, mais nous n'allons pas laisser que la volonté n'aille. Azan montena batu ebele, azan montena ba problème ebele amboka. Biso na côté na biso to ko benda e matoyi, ata batu ebele balingite, to ko benda e matoyi. Tala kuna. T'as la veuve ya militaire à 34 000 francs. T'as la kuna mwana ya militaire, mwana ya policier, oya kwea ki na front. C'est tout phénomène wana. Na front. Soda azo somba teni. Yemoko. Akomi na sendenge. Soda azo somba botin. Ngana ke na sankuru. Na komi na loja. Ozo kuta policier azo lata teni na kechi. Na ken na lusambu. Policier azo lata teni na lipapa. Parce boni mwana soda akokende kotanga na Shaumba to akende kotanga na lycée Kabamba les concrets tozana besoin mwana soda azala magistrat azala procureur
parce que na baba wana différence ezalaka ya mayele te Ouais. ke oyo aza mwana moto ya mbongo mpo koma na mbongo papa na biso aza aoteka baji ma travers agi ya plastique asombi lupango na komi na Kinshasa yaki ke non moto nyonso oyo alukaka nzambe apesaka ye Ouais. moto nyonso oyo alikoka kotanga akokóma na qualité oyo alingeli lelo ondimi kozala place oza lelo mpe meme ti oye awa nga naluki yo te mapartir alibanda tokokóma na etape wana motu nde atindi nga keno yambelanga motu tel mpe à travers koyamba yo surprise tel ezali ntango ozomona lelo pendant 18 ans bajeune fille bazomela masanga kolongwa na kiti ya bar kokota na mutuka oyo keno motu wana aza plus âgé que lui motu wana akoajouter eloko te na motu na ye nazoprofite mpe quand même na clôture ya journée de la mois de la femme komona bato bakolanda o lelo na pokwa oyo akoteyama oyo akochange à travers maloba na yo akochange mais parmi bana basoda etude ke bapapa na bango baza reconnu na société te moyen mpe para aéduke mwana eza te. Donc likambo ya tenu ndenge nganga na lobaka biso jozwa kitona biso ya kotanga statut des militaires statut de personne de la carrière de la police nationale congolaise Policier akosomba te akosomba boti yoka makambo statut elobi statut elobi nini solde oyo bapesaka bango ndenge kaka eza mokie bongo bien que efo emata mosala ya solde wana eza mpona kosomba ndenge azoleka tirage mosala ya solde wana eza mpona kosomba brosse mpona kosirele botine mosala ya solde wana ezali ya kosomba bazoka te bonbon po militaire na policier bana na ye toza oyo babengi balocation familiale toza na oyo babengi frais ya transport toza na oyo babengi complément alimentaire mpona mwana ya militaire mpe ya policier oyo akokisi 18 ans oyo aboyi kokende université normalement il faut abima na camp soki abimi na camp lokwa ya aboyi kokende université normalement il faut asala nini akende l'état continue kopesa ye ba complément alimentaire donc transport na ye akende lelo boye donc botine nyonso tout ezali assuré par l'état malheureusement baloi wana ezala promulgué depuis 2013 et pas mokonzi ya mboka awutaki koleka etikalaki na parlement sikoyo bamettre yango en application bino moko boyebi nzembo ezalaka kaka l'état aza na mbongo te yango meme nayebisaki chef mais soki moto azwi poste asomi mapango na gombe asomi mapango na makampagne mais l'état azala na mbongo kaka badepute bauti kopesa bango badon ya bamituka ndenge bakomi na union sacré bamaison communale etu epola etikala kotongama te yango puisque nga nayebisaki chef de l'état toza na basolution ya kopropose mboka biso toyebi milie na biso le problème est la question ya expérience te les questions lelo nga nazolobela likambo statut ya militaire statut ya policier militaire azobenga azoloba statut wana ozwi yango wapi ye moko aza mbila nga nazolobela likambo ya complément alimentaire eza na sala te na tangi na kolisi mayele sur makambo oyo nazali kosala parce que na se focaliser sur yango toyebisi mokonzi ya mboka to basolution ezali oyo tokoki kosala ke ekende na nanu na budget ya l'état te toza na basolution l'état congolais azali na bauniversité eloko ezali kotungisa militaire to policier na tracasserie oyo bavure ezali nini ngai mpe nabimisa ata motu moko na famille ndeko nayebisa yo avant gratuité de l'enseignement oyebi ke bana ya mike nyonso to ya bandako ya bamilitaire na ya bapolisier ebele bandaki kokende classe te policier azotya motu bazosangisa mbongo nyonso to bazotya na kati ya mwana ekole moko baotya oyo lokola apusani mingi na baklasi totya nanu mbongo epai na ye ere ya kokola abenda bandeko na ye yango nde ezalaki vie ya militaire na vie ya policier azomise sur mwana moko soki mwana wana akomi moto yenda kosunga baleki na ye yango tozomona lelo na rapport biso tozali na enquête biso tozali kosala sur gratuité de l'enseignement impact ya gratuité de l'enseignement na kati ya bacamp militaire na kati ya camp policier ozomona mwana na 15 ans bakotya ye na classe nini nano akenda classe te mwana na 17 ans baza ebele akenda classe te bakotya ye na classe nini yango tozali continuer rapport wana année oyoyo enquête wana pe tosengi ete gratuité de l'enseignement ezali bien tozosenga lisusu qualité ya enseignement makasi donc mpona koloba ete makambo ebele ezali déjà résolu na kati ya mikanda wana na kati ya badocument wana mais nanu ezali kozala appliqué te yango nde mama na likambo
application ya statut ya militaire na kati ya statut ya policier parce que na kati nango bazolobela kaka militaire ye moko te okoka bakoloba militaire et ses dépendants bakoloba policier et ses dépendants yango biso pe tofandeli kaka yango tozali ko rappeler tozali ko mener ba plaidoyer entre tozali na kati ya ba camp tozali ko sokola motu ya mutu tozali ko tia bango tika boye zongisa boye mais bakozongisela o yaya libumwa nzala ezalaka na matoi te nzala yaya nakokende kelasi ndenge nini lelo nayebisi yo année passée nga nazalaki na mai ya misu mwana ya blessé de guerre ya deuxième catégorie akatana likolo matoi ekufa na baminduki na este azwi 84% d'examen d'état moya kokende kelasi ezali te moya kokende université ezali te azali kotelenga na azwi diplôme d'état na ye atie kaka na se ya nani mais soki nayebi soki mwana wana lelo grâce ya telema mwana ya mapinga na bakongolais ya mitema malamu azali kotanga na UPC tozofuta $810 okoki kondima te ebana baza ebele yango tolobaki biso tolonse naki nayebisi mokonzi ya mboka tala oyo biso esi tobandi tolonse bourse mwana ya mapinga académie mwana ya mapinga académie ezali kofavorize bana ya bamilitaire na bana ya bapolisier surtout bana ya bamilitaire na bapolisier bakweya na bachamp de bataille baoyo baza bablessé de guerre baleki na teste bazwi na teste bakei université l'état bosunga biso ata na bourse partielle na bauniversité ya l'état eza une des solutions première dame azwaki en charge 13 bana oyo ya première édition mais lelo tokomi déjà na bakongolais mosusu bazali koede biso groupe ya bakongolais mosusu bazwaki 22 bana congolais mosusu azwi 10 bana tokomi au moins na plus de 50 outi kenge kaka kolancer yango tozolinga tokende na Nord Kivu po tokota na Beni tokota Beni na Ituri tokende Ituri mais toza na mbongo abiya bazoloba baganye guerre nombre ya bablessé ya basoda na biso baotika bana batangaka bana wana bazalaka na balabala même badepute na assemblée na moya to honorable Eliezer alobeli makambo ya Goma oui tozoganye guerre na este mais nombre ya bablessé batangaka te batangaka banombre ya bavillage oyo baganye mpe basoda oyo bakufi oyo batika ya borfele oyo gouvernement batangaka bango fo tosembola place wana tozokende biso kokongola soki nakokende kuna soki biso tozokende kokongola bakombo ya bana wana mwana ya moto akufela mwana ya moto akitisa makila na ye po ke tolobela Congo na 26 provinces na bango comment ça fait que mwana wana aza na balabala comment ça fait que mwasi ya moto wana azwaka 34 000 francs aliesa abokola to asala nango nini nayebisaki mokonzi ya mboka nayebi abi na nga na yoki yo alobi nanga ba collaborateur nanga bazwa numéro na okozonga après ba consultation ba collaborateur a mokonzi ya mboka balobela nga tanabi nga naza mwana chef de l'état alobi bozwa boyo kalikamboyo naza mwana ya soda nani akoki kolandela balobi président de la république nani Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana ya Etienne Tshisekedi B50 mama na ye nani mama Marthe résidence na 10e mairie président alobi na ye bozwa numéro tobenga babengi te ndenge moko na inikini kimbango abi président moto akwei na échafaudage mkolone ebukani bozwa numéro soki tolobi keno bato bakenda poto kala azongi atikaka bandako ya mindele na lemba na bandal ayebi suki sasa te makomi conseiller ya chef de l'état soki lelo ataka conseiller ya chef de l'état osali musala na domaine na yo ye atémoigner bolamu na kankokot na kachachi na kao musée na kalfungula papa oleki ata même ministre na valeur ezosala soni président bazotémoigner bolamu na ye na baconseiller oyo boza soki combien batika nayebi kuta ata de conseiller ya président de la république te pour moi akoyeba bino eza te parce que bosunga président de l'autre côté maman na ngai tv zangongo donc kaka ndenge balobaka na biso bongo bazwi numéro bapesinga ba numéro na bango balobi na nga nakomela bango pour ke napesa bango nakanga kutu photo na chef de l'état te mpo na bandeki kokomela komela biso sikoyo kaka tozoma moko numéro na yo nga mpe nakomeli bango kaka siko ti lelo nano barapela te biso mpe tolobi de toutes les façons biso yer tobandaki telema mwana mapinga président Félix azalaki nano président te
Donc promesse na ye to moni ki yazala ki na volonté mais ba collaborateur na mettre pas tout ça na muta comme ma biso kuna te to continuer to banda ki ko sala te awa kolanda to zali ko continuer makambo to sala so alandi te mama e ma website na yoka ki to zali ko continuer makambo to zali ko sala awa landa likambo ya bourse maman Denis azui 13 bana o ya liboso ba congolais mosusu ya mitema malamu bazali kozwa mais souci na biso ezali to kene nanu ko biso moko komona situation tomonaki 3 semaines passées basi ya ba militaire ya Goma ba tomboka kimbongo ezali koleka te ça faisait 3 mois mbongo ngo nano ezalaka 34 000 francs ba ça fait 3 mois ezali koleka te basi bana ya ba militaire o bakwelaka ekolo bana ya ba police o bakwelaka ekolo lelo o police o akweyaka awa o jour muninga na bango police abetaka masasi anaka lufungula bana na ye bakendaka classe te nazo yebisa oke bana na ye bakendaka classe te ebetamaka te akundama nanu na pasi tigana mwana na ye akendaka classe te libota na ye elelaka epuis bolingi mboka ekende liboso te tobongisa nanu tomitala biso moko tozolinga penza tokende este tozotala na mbongo toza nango ya moke na maboko soki tolobi tokende na babiye nyonso tu wana Congo Airways ekoma biso déjà na ba 700 et quelque ou ba 600 ya suka wana mais 600 ya suka wana eza déjà débat na bake na université ya l'état biso tokende na ba condition wana biso tokende na ba condition ya malamu mais mbongo wana tokoki kotie yango mwana ya militaire mwana ya policier akei kelasi akomi mpe moto tolobi tosala nini tosengi bazo répondre biso te tozwi kaka solution tosenga lisusu na avion militaire soki bakolinga ko répondre biso tokende ata na avion militaire tovanda ata na sendenge balobaka to likolo bataki ya madesu mais tokende bandeko na biso bana ya bamilitaire bana ya bapolisier oyo bakweyaka na este bamona biso tosolola na bango toyebisa baveuve ya bamilitaire message oyo mokonzi ya mboka alobaki ke azali kobunda 34 000 francs emata 34 000 francs bango bazwaka emata tolobi tozali kokende tokosenga avion militaire tozali basoda tozali bana ya basoda tomesana tokomata avion militaire wana soki bapesi biso espace tokokende na équipe na ngai tokokota Beni tokokende Ituri tokokende Bukavu tokokende Goma tokokende Butembo tokokende ko recenser pe koyeba ndenge ni ya kolancer bourse mwana ya Mapinga Academia question ya kopesa ta opportunité na bana ya ba militaire bana ya ba policier bana ya bato bakwelaka ekolo bana bato babatelaka bakonzi bana bato yo salaire na ye à 180 000 to 188 000 soko le bochango na salaire ya député to ya sénateur to ya ministre ozali kotala ozotala quelle différence quel décalage ya salaire quel décalage ozali komitu na question donc eloko tozosenga kaka yango wana na lancer lisusu message epa papa mokonzi ya mboka olobaki okosunga biso mpona yango me toyebi ndenge nini ya kozonga epai na yo te me biso tozali basoda tozali na mai tozali na makila oyo nyonso tosala na kati ya bakamp totonga basalle de classe tozwaka bana en charge l'état apesa biso nanu eloko te tosensibilizaka na sa moyo omeli opi na kati ya kambo osensibilize message etikali ke natinda mwana na kelasi nelandela kelasi ya mwana na nga kino suka sida ezali sida bakimaka yango mpe baboyaka yango natika mabe tosalaka yango leta congolais apesaka biso ata different te soki ere mosusu bacongolais ya mawa nde akoki kopesa bino mwa eloko ya mokie yango nazoprofite mpe mpo na kolanse mbela na nga na diaspora congolaise nayebi ke oui diaspora moko nde atindi nga me papa Bruno nde atindi nga yawa abengaki nga ere tozolongwa kenge mpo tozonga Kinshasa nde abengaki ngai nazoprofite mpo na kolanse mbela na diaspora congolaise nayebi ke bozwa badéception ebele me biso oyo deja biso tosali eleki monene nga na sakrifia nyonso na sakrifie commerce na nga na bandaki kosala pasi eleki ozomona mutu nyonso azali kolela mwana ya militaire ya ofela azali kolela veuve azali kolela omituni keso okosala nini mboka apesaka biso ata papier te tokomelaka neti likambo ya bourse tokomela 220 institutions ata institution moko alirépondaki biso te baza bana ya bamilitaire baza bana ya bapolisier me mokili ezali kobosana ke pour que député pour que président de la république pour que ministre akende na mboka na bureau na ye esengelaki militaire moko akweya na Beni to akweya na Ituri esengelaki policier moko alala liboso ya ndako na bango na bariske nyonso tu me lelo eloko ezali te eloko ezali te nakobakisela yo omoni eloko olobi eza très important
bayaya baene bazwa chance ya partir à libanda na musala ozosala telema mwana mapinga pasteur Bruno ya komwa olenge tozana ba pasteur congolais ba église na Kinshasa na ozosala bandimi wana baza bana basoda baza basi ya basoda pasteur Bruno abenginga abi Fofana na otala ba image na oya Sankuru atindi $1000 ngai apesi nga eloko te nazolobango malobi ndeko Eliezer mpona kotalisa bokeseni na ye na bamosusu chaîne na ye ndenge bolandaka na Kinshasa so tolandaka YouTube na ye natindi $1000 oyambela nga mwana mwasi wana ezala leso na bana basi nyonso o bazosala bêtise na Kinshasa soko olingaki kindumba je pense que mibali balingaka yo motikala kosede te lelo oza représente ya bana basoda nyonso na monde mpo moto akowanga na YouTube tokomi wapi aza te alobi na nga napesa yo $1000 aza pasteur na mikili ya poto me komona lolenge ba église eza na mboka na biso lolenge nzala ezali me ba pasteur congolais bazo ede te me bazosomba bamituka bazosala nyonso mandimi kosala transfert ya $1000 mpona bana mapinga je pense que basoda nyonso place baza lelo basepeli parce que baza na molobeli na bango oyo nakoloba na yo à travers ya mosala na yo oyo ebandaki lokola ya pâture oyo ezaka debi même ndenge olobi mpona billet parce que Congo Airways eza compagnie ya l'état mais billet ekozala likolo ndenge eza boye te nga nauti Sankuru c'est $385 ti aller-retour billet okende Goma aller-retour eleki meme ya France eleki meme ya Belgique ngai on a eu ko encourager yo na eu koloba mama mbongo si ota yo moko otangi yango te naza journaliste te ke batindelinga mbongo oyo nali yango po parmi biloko e décourager bandeko na biso ya poto eza biloko batindi mbongo ya mpona musala mutazwi ali yango 7 8 9 ndenge papa Bruno ayebisaki nga na telefone ya na bandaki kowuta kenge mpona kolanse bourse mwana mapinga academia alobaki ezali contribution na ye mpona baorphelin mpona baveuve mpona bana ya bamilitaire na mpona bana ya bapolicier pasteur Bruno nayebi ke ozali mosali ya nzambe toyebani te nayebi ye pe te abengaki nga kaka na telefone mpe azali vraiment parmi azali je crois 3e congolais ya diaspora ya maman kenge atindaka alobaki kobanda kotinda $20 par mois mpona esungaka biso na ata kosomba biki ya association a monsieur mpe atindaki na Afrique du Sud bien ke bato ebele mpe baprometaka mais kosimba mbongo oyo ezali mbala ya liboso ata na bapoliticien congolais oui 8 ans yango oyo eza 8e année na biso même na bagénéraux congolais kaka général moko ati apesa ngai $1000 ezalaka $1000 mpo toorganize mwana mapinga kelasi ya ofele campagne oyo tosengaka ya bana ya basoda batangaka kelasi ya ofele nde apesaka nga $1000 ya lo général Delphin Kayimbi akufaki d'ailleurs bourse oyo nazolobela bourse wana ye nde apesaka mbongo totinda mwana ya blessé de guerre oyo azwaka 84% kende Chypre nga nde nayebisaka eke te papa ye azali kaka moto moko me baka na ye ezali ebele tozwa kaka mbongo wana topanza yango na kati ya bakan bana basala teste bameilleur oyo bakoganye bakende na bauniversité na biso ya Congo eza kaka neti nzambe nde asalaka kende aloba na ye bongo tala ayaki mpe kokufa na mois de février mpe asona ye nde asungaka biso donc oyo ezali congolais ya misato ya diaspora à part général Delphin Kayimbi na général mosusu wana ya la police nanu moto apesanga mbongo te mpona telema mwana ya mapinga merci nazotika yo na bakongolais batalisaka bato neti bolingo eza te le contraire bolingo ezali loko ozolinga okende este
nalingi pe o profiter to komna bato balanda kango différence na biso na ba mususu ndi yango to komna pesa na itaga 120 na bato nyonso o bakolanda appel soki botindi mbongo epananga to bobengi bomonai moto atindi $1000 nga ko kase carrière na nga pona mbongo te lobi na nga na ebité lobi ya trésor solo solo to ebité na ko respecter musala po musande ko bengisa ngai pasteur Bruno opona kinga na ebité loki tinda kiyo yango na sali maloba nini okoloba pona préparation ya voyage aux sala olingi na est po bato bakolinga image ya est bamona kaka ndenge ba image kutu déjà na lingi na loba déjà bato nyonso balingi batala makambo tosalaka o déjà tosala na Kinshasa o touti kosala na Kenge na Kwango bazwa batala biso na tmm-rdc.com na compte YouTube na compte awa na tokomi wapi awa na tokomi wapi pe batala biso na compte na biso tmm-rdc.com kuna na kati ya compte wana ezali site web na biso tochaka makambo nyonso ndenge tozwa recharge ba ofela ba militaire ndenge na profitaka na ba voyage na ngai na sombeli bana ba militaire ba cartable nyonso tout pour na voyage na biso à est idée na biso ezali ya kokomisa bourse na voyager combien de personnes il faut normalement tokende 4 ou 3 personnes billet ya kolongwa à Goma d'abord isa combien $380 ou $320 si je ne me trompe pas aller-retour ils ont là 640 ou 700 soko tie ba covid bani tolo bakalo kola net $700 aller-retour ba formalité nyonso il faut que les 4 personnes bande kobozolanda est wana tolembi yango ba député babimaka na est ba sénateur babimaka na est mais bazo siéger awa pe ya kokamwa les mains bato baza ba représenter la population baza pe ba président ba groupe ya ba rebelle ndeto zo c'est la union sacrée boye ya tindi bato na yeba kota baboma bato po ya bima ministre awa pe boyoki awa ye azolobela bana basoda mais muto aleki ministre ya enseignement ministre ya éducation atikala ko visiter même domaine wana ti mais muto azana sengwaza suka ministre ya éducation ministre ya enseignement bino bato bosolanda ngai na yebi keno Richard Pangi na Milouze pasteur Félix Essomo mama na ngai mama Charlotte oloba na nga keno epenge fana lingaka ozala propre yango mweta na lati elamba boyo sepeli parce que moto tindi yango aza mona mwasi ndenge bolingaka parmi basi bazolangwaka na babar bakomisi mutakala na bango lokola neti na yebi te na koloba me botala age aza nango kosala makambo nene esengaka kaka kozala na libandi te to kozala na suki ya pembe te nani andimaki akolonga akokoma na Kenge mpo na kotalisa mosala na ye botala baimage parcours na ye mama napesi liloba suka mpona ye mpona liloba suka na profite lisusu kosenga papa Bruno merci mingi nzambe oyo osambelaka nzambe oyo atalaka misala ya bato nzambe afutaka misala ya bato ya malamu amona eloko osali na profite parce que c'est à travers chaîne ya ndeko Eliezer député ya Lukunga nde toleki awawa na tindi pembela nanga bato ya diaspora ba maman ba papa ya diaspora na sengi bino botala site na biso yeba apesa bato sourire fa benga apesa bana basoda sourire ouais nazo senga indirectement pe na yebisi ye déjà ye kutu na sengi lisusu ke batelemela mibeko accomplissement ya ba statut ya militaire na ya policier bango toza na posta na bango nde comme ba allié pour que balobela biso na assemblée nationale na sengi ete ba oyo nyonso balingi ba aider biso bakoki ko contacter ndeko Fofana bakoki pe ko contacter biso moko toza na 081 97 12 045 na lobby 081 97 12 045 wana numéro na WhatsApp bokozwa biso na téléphone na nini na Twitter nazali na Christella ki akuba kuna pe to publiaka makambo nyonso tosalaka toza pe na Asbel Telema mwana ya Mapinga na Facebook na biso tozali na TMM Mapinga to Asbel Telema mwana ya Mapinga comme page web na biso surtout na site na biso makambo ezali ebele kuna oyo tosalaka oyo ba congolais ba contribuaka te
oh l'état congolais apesaka biso eloko te mais tozali kosala parce que tozali na bolingo toyebi pasi ya kozala mwana ya militaire na mwana ya policier toyebi pasi ya kovanda na kati ya camp entre temps bango nde bakufelaka ekolo entre temps bango nde bandimaka na minute soko eyindi ata président de la république akobenga est-ce que bapolicier babimi est-ce que balobi ke calme ekoti biso bana na bango vi na biso tozwaka chance ata moko te yango moni biso totelemaki tolobi ke to plaider pour na maximisation ya chance to plaider pour que mwana ya général na mwana ya général kaka nda koki kokende kelasi te oyo akweyaka na guerre azalaka général te azalaka caporal azalaka adjudant azalaka lieutenant tolingi égalité de chance na société na biso nde eloko tozali kosenga merci mingi tozali kosenga bino bosunga biso tokende Goma tokende Beni tokende Bukavu tokende Ituri tolansaki sondage na Twitter batu baponaki Goma mais tokendaki nanu Goma Nord Kivu te parce que mbongo ya billet to préféré mbongo ya billet wana efutela bana ya basoda kelasi tokoki kozwa mbongo ebele bongo te tokende nango mpona kokende nango kaka boye mbongo wana ekoki kofutela bana ebele ya basoda kelasi yango moni tovandi nanu na Kinshasa tolobaki lokola kenge bimaki ya mibale tokende kenge lokolo ezosenga mbongo ebele tokendaki kenge bana basali teste oyo bazwi na teste na minute nde tozoloba boye baza na kati ya baauditoire bazali kotanga torécupere mpe bana ya bapolisier oyo bakatana makolo kuna na kenge oyo bazalaki na humanité tozongisi bango na école humanité ya beaucoup de preuves soki bokenda basite na biso wana bokomona bapreuve na biso toza mpe na chaîne YouTube na biso telema mwana ya mapinga bien que eza vraiment active te nasengi mingi merci na ndeko Elezer nasengi mingi merci na ndeko Fofana nasengi mingi na merci na papa Bruno nzambo atalaka misala ya bato nzambo afutaka misala ya bato afuta bino nasengi mpe na bana ya bato ya diaspora totielaka bino motema mbongo bino botindaka na Congo eza presque la moitié oyo botindaki année passée ezalaki presque la moitié ya budget ya RDC toyebi bino toyebi ke bato ebele badeseva mpe bino mais biso tosali ebele na makoki na biso topesi ebele sans que moto aide biso tokomi siko na posa boyede mpe biso mpo tokende liboso merci ezalaka nde boye nakoremercie mwana mboka Caleb oyo ntango bamonaka mwana mboka Eliezer eza na bato tobenga bango ba elilingi c'est-à-dire esprit bamonanaka te mwana mboka Caleb amonaka toujours na YouTube lelo penda ye moko a vivre ndenge makambo yango ezalaka napesi merci na bakolo epenge Fofana bango nde banani napesi salamu alaikum na bachere nyonso baimam na ngai napesi bino alhamdulillah na dua nyonso bosalaka mpo na nga nalobaka toujours bakolo mwana basokoli mwana na bango moto aopekisa aza te awa telemi nana akofandisa ye merci ezalaka nde boye